Baorganisateur bobeti mabe, baorganisateur bobeti mabe na sens que boke olela Papa Lutumba na salle de cinéma. Papa Lutumba azalaka Jackie Chantin, Papa Lutumba azalaka commando te. Bato biso baprofite na faiblesse ya bato te mpo na konisa matanga zompane parce que yo mokokufa pete na oya na nga te oyo kaka komeka ye. Biso tomoni ya Mike Mukeba ya lobi ke akoza honorable te. Ntango abandi koloba kuna na televizio, ese biso aporte po tolekaki buzoba na ye, moto elobisi ye. Ok, bato baza na besoin honorable défendre biso, bato peuple oyo evotaki yo ya na besoin olobela bango ti. Congo Tech Tech TV ya Siba Mutombo. Congo Tech Tech TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso na Congo Tech Tech mama ya Siba Mutombo. Yapi Roger. Namona mobimba. Namona mobimba. Mobimba. Mobali na biso. Tomona mobimba. Yapi Roger. Yapi Roger. Pose moi question mo. Bonjour Yapi Roger. Bonjour basi na nga. Boni santé. Boni santé Yapi Roger. Non, santé ça va. Wa wa les juste pour blaguer, ce sont mes sœurs. Oui. Ba sœur na ngai ya presse na linga bango trop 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 donc voilà. Yapi Roger, biso bato ya internet lelo tootsola mambo ya internet parce que sika oyo palais du peuple tomoni président de la république alobi bato ya internet bakota, mais bamusicien bato ebele ebele bonégligea biso, botraita biso mabe bongo kwani? En tout cas, avec beaucoup de respect que je vous dois, tokoki konégliger bino te, tokoki traiter bino mabe te, puisque bino nde bopesaka goût. Lelo vraiment lokuta mabe, vitesse internet eleki na vitesse ya TV wana mpenza. Ah oui, tout le monde ah oui, ayebi si, si. Vitesse internet eleki vitesse ya TV, mpo okoleka na TV sikoyo la mosusu mwa 2 3 personnes babeteli soki batalaki yo, mais oleki na internet, omona mpenza donc vie 50 000 vies, olingi olakisa 50 personnes batali yo, donc 50 000 personnes batali yo, eza blague te. Tokonéglige bino te. Bon, malheureusement toya libanda nga na bino. Pourquoi? Eyelakisa ke mokonzi ya mboka déjà akoti. Avec beaucoup de respect oyo topesa ye, mokonzi ya mboka lokola akoti, donc moyen biso tokota so eza te, mais il fallait batiela biso ata baécran géant pour que tomona makambo oyo ezoleka na kati, tomona yango mwa libanda. Donc baorganisateur bobeti mabe, baorganisateur bobeti mabe na sens que boke olela Papa Lutumba na salle de cinéma. Papa Lutumba azalaka Jackie Chantin, Papa Lutumba azalaka commando te. Papa Lutumba azalaka Jackie Chantin, azalaka Chic Norris te. Boke lela na salle de cinéma, donc olia kutu bolela ata na salle de spectacle, mais na salle de cinéma moko ya 700 personnes, voilà te. Non, baka kuna te, wana eza salle de congrès, mais baleli na salle de cinéma, ocomprendre? Donc fallait balela ye kaka ndenge tolelaka bapapa Wemba, nde tolela na biso bapepe kale, nde tolela baking Kester. Donc organisation bosali oyo babengaka donc oyo Waseka alobaka nini, donc esthétique eboma vélo. Mais sikoyo biso mpe bapropos tenu ya bamusicien mosusu, ya bacollègue na yo de travail oyo batena mpona bato internet baza baantivaleur, donc quand on nous voit, on voit vraiment de rien, mais tomonaka ke na baévénement biso bato internet nde tozalaka présent. Oloba na bango nini, bandeko na yo oyo baolanda Pi Roger? Oloba na bango nini par rapport à négligence wana na bamauvaise parole? Oui, toloba boye, na makambo nyonso to ezalaka ya dede. Ntango na bi dede, cela veut dire ya malamu ezalaka, ya mabe mpe ezalaka. C'est vrai que na ngambu na bino mpe bachroniqueuse na bachroniqueur bazali, bachronifuati mpe bazali, ocomprend? Donc bachroniqueur bazali, bachronifuati mpe bo bazali, donc bocomprendre ke toza toza. Oui, nde boomona bo ambiance boye, président de la république Fatshi azobima, donc yango omoni kala te, kala te bozala biso déjà kuna, bomoni bamoura déjà. Donc awa président de la république na biso azobima déjà. Bonjour. Ouais, bonjour. En tout cas lokuta mabe te, nde eza boye. Namoni masala nga Pi Roger botola, ezalaka pasi pasi, mawa vraiment, toza vraiment frappé. Et puis arrivé nango sentir que président de la république abimanga, nazoya nayesa bino nakota parlement, bondima ete pwana. Kokoma na nga président de la République azobima, Papi le Prince, ezolakisa, ezolakisa bino deyake nde eza boye, pasi ya makasi. Donc pasi ya makasi en tout cas. Donc tokolela papa. Omoni, biso bato perdre déjà bapapa, toya baorphelin, toyebi pasi. Donc c'est-à-dire, moi, j'ai perdu mon papa depuis l'âge de 8 ans, na 1986. Nayebi pasi oyo ya kozanga papa. Papa wana azalaki monene mpo na biso. Papa Lutumba asali ebele, mais oyo esalinga bien ke papa akufi na baage mo eza ya bien, parce que vraiment, bibliquement, Piroger ayebi déjà kodépasser ba 60 ans, c'est pas donné à tout le monde. Mais papa akufi na 81 ans, ezolakisa ke tozolela, tozosepela mpe. Eza kote okolela, kote opesa feti mpo baage wana ya baage moko nde tovandi boye. Fo tosenga Nzambe. Toyebi te soki ngai na Piroger na yo tokokoma ngo. Donc toyebi te, eza mama Nzambe. Donc c'est à dire que Nzambe ozwaka lokumu, yo moto opesaka, yo mpe motu ozwaka. Ya oyo opesaki, yo motu mpe ozwi yango. Biso awa tovandi awa na miniti oyo, tozolela papa parce que aza papa na biso nyonso, tu famille musicale towana mawa. Mes condoléances encore ya suka. Mais kotala makambo oyo ezoleka na kati kuna, lokwa tozobonga, tozomona yango te. Est ce que ndenge omoni vraiment, ndenge organisation ya matango ndenge esalami, est ce que bomi esalami bien? Te, omoni, toprofite na ebembe te. Babi tosala ebembe campagne te. Organisation eza yango normal. Na minute omoni président de la République aye ta niveau okufi, président de la République aye na kati ya matanga na apolo, boorganiser ya mabe. Non, non, tobi te eza mabe, parce que y a des gens qui sont derrière oyo baza bazo. Est ce que oboyaki bien biso bato internet tokota na kati? Moto apesi biso nzela tokota, eza te. Yoka, nayebisa yo, eza mama okota na kati te, parce que moto osimba mpe ye corps eza te. Donc c'est à dire que l'essentiel, biso toza awa nde toza awa, tozolela. Omoni, ebembe eza mpasi, ebembe eza te makambo yo ya sentiment moko boye. Tozoya tozwila yango mpe polémique te, tozwila yango mpe nini te, parce que nde toya boye deya na ebembe. So président de la République ezolakisa de sina bien. Mais ka yango eza sina bien te. Eza sina bien déjà. Papi le Prince, question na nga mosusu eza boye par rapport ya organisation. Bato balobaka bato ya TV baa mayele koleka biso bato ya bainternet. Biso lokwa boye tosala internet, seke toya babourrique, seke toza boye, toyebi eloko te, tokoorganiser eloko te. Bango tomoni baorganiser, me baorganiser eloko mota malonga. Nalobi boye, nalobi ya nalobi boye, bino tu bata bino na TV, yo tosola ti. Eza nini? Bango il faut basala organisation moko, peut-être bazo reconnaître te. Ozomona, na miniti oyo boza na liberté de la presse, président otosala yango, to reconnaître bino, boyebi yango te. Tozala na ye, tozalaka na ye. Baboya bino bokota. Bango ba presse toka mama, toyoka bopozaka question. Question eza boye: presse eza quatrième pouvoir na mboko, presse ya quatrième pouvoir na monde, comprendre? Donc c'est à dire que bino boya presse, bato ozoyebisanga so olobi ya TV, bango mpe baza presse. Donc c'est à dire, omoni nde toya boye, soki obengi archevêque Bem Lobo na Paris, obengi Kandi Tusevo, obengi Basimani Kinganda ya Wuli Opelela, obengi ya Wuli Musheni, bayeso baotala biso na minute oyo na TV, parce que ezalaka TV batiango. Presse ikokanisa teke internet, po internet émission tosali, baotalanga na TV. Mundele ntango asala télévision comme deya na YouTube, ba TV oyo ya minute oyo eonde na YouTube, ozwi na télécommande ti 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 ti. Donc mundele sacha. Donc c'est à dire quoi? Au moins ntango tozo toye matanga, tozolela papa, toluka tolela ndenge bien. Bato biso baprofite na faiblesse ya bato te mpona konisa matanga, ozocomprendre? Parce que yo moko okufa, peut-être na oya na nga te, ozocomprendre? Donc oyo toyeya papa, tokutani, tokutani, ozocomprendre? Fo koyebisaka bato baprofite na faiblesse ya matanga te. Peut-être so ezalaki papa Lutumba te mpe bolinga bokutana te. Oui, tolobela likambo ya bato ya mayele. Te, mayele, bino tu boya mayele, boya mayele te nde. Kasi te, tomoni basali mpe. Te, yo wana biso. Eza nini? Biso bapesa biso déjà message déjà bien avant, avant matanga ebima. Balobi na biso ke bino bato ya bainternet boza baantivaleur. Te, mabe na bino sikoyo eza nini? Yoka okotikaka. Sisa. Bino bato ya bainternet boza baantivaleur. Na matanga papa Lutumba boya te, tokota kozwa badge. Dieudonné aye asali bo toyebi Dieudonné. So omeki tootyola batitre ebanda ana bitumba nano ebanda, atie biso babadge. Mais problème eza, tokomprenaka te. Biso bato ya TV tokipaka bango te, tokipaka bango te. Mais bango pourquoi bakipaka biso? Mais sikoyo bakipaka bino par rapport quoi? Sikoyo napesa bino réponse. Eza makasi, c'est normal. Baposenga question. Tara net. Baposenga question, baposenga question, nayesa bino sikoyo pourquoi balobaki bongo. C'est-à-dire quoi? Omoni, balobi ke tant toloba likambo, togénéraliser, mais toloba te. Peut-être yo kozala na makambo wana te, mais bagénéraliser likambo mpo batya ensemble. Omoni, internet banengo na bino ebele baye na buzoba, zomprendre ebele buzoba. Première fois namona na histoire yo presse, toyebi ke presse aza mutu oyo promouvoiraka ba artiste et puis aza au milieu du village, mais bino bokoma ke journaliste ya internet aza na ye porte parole ya mutu. Bino mpe bokoma attaché de presse bino moko. Non, non, nga na porte parole, mosala na ngai oyo okota ndenge vi na biso to po boyebi topesaka makambo. Makambo te, oyebi, oyebi nde idéologie na yo te. Ngai idéologie ya porte parole, bayi porte parole ya Werrason, carrément identité nga bayike Papi le Prince awera. Mais yo oza jour te, otanga classe, oyebi te déontologie nabia te te. Zela, biso te, nga porte parole te, naza na identité. Zela, seke otanga no classe te, boye na loyenge moto atangi classe. Zela, zela, tozola te. Nga na ya porte parole nani ntina président porte parole ya gouvernement sa nga aza wera. Mais yo journaliste, journaliste aza porte parole te, oyebi te. Attaché de presse aza journal, aza porte parole te. Zelaka, nasola na yo ti se na totiki émission. Bana pote botala biso, naoloba na yo déontologie, oyebi yango te. So oyebaki nabi te journaliste, voilà. Mais siko non, biso te, yoka, soki oyebi mosala na yo, zela, soki oyebi mosala na yo eke un leader alinga bengo koma privé, c'est non, moi suis journaliste. Mami lela otika osala mosaka te, Hélène Kalema osala te. Donc c'est-à-dire yo olobake ngai na ya journaliste, il faut nayamba Wera, faut nayamba Jibe, faut nayamba Kofi, faut nayamba boye. Okokota buzoba te. Bato bakoti na buzoba nde bazobomela bino cope. Bato bakoti na buzoba, tobai nalobi na généraliser, mais nabi teke yo, nabi te ye, nabi ke ye, mais kogénéraliser yango toloba, c'est-à-dire quoi? Tant tozomona yango, ozomona baomona ke zwa lokwa toza boye, zwa sikoyo na minute oyo nga so nakei sikoyo émission nde na boye. Après ah, nake bulo na nga ti to nake batuna nga Wera so tobete, tobete matanga papa Lutumba, tokufela Trésor mi akufelaki papa nde eza boye. Le 11 tobeta awa na centre culturel ya nini ya Park epai ya Lomo Mbedi. Le 17 tobeta pa MDD Business na Fiston Ituku. Otika koyoka te, naye kobeta liso ya bato mpo na opesa programme na nga. Mais soki tokomi awa, tanga matanga bolingi bokomi nango problémique o te. Organisation, organisation nini? Mpo yo oyo président de république ye, bakonzi tu baye bawera baza te. Mabe, mabe sikoyo eza toza te te nani. Omoni sikoyo, omoni loba oboma bino, omoni loba oboma bino. Organisation eza mabe. Nabi boye, nabi boye, nabi nalobi boye te, nalobi boye, elo ezoboma bino. Nga à peine d'arriver na utokoma, bozwi ngai interview, naoloba na bino, yo ozobanga Piroger. Est ce que makambo Piroger abino ayebi na magicien? Nga naoloba ngai, moi je suis Papi le Prince. Nabia mama, je suis tosola boye. Quand on parle de Papi le Prince, parlons de Papi le Prince. Piroger, c'était Piroger. Naza le leader, babenga inspecteur général école gréco-romaine. Naba il faut pression na maçon n'est pas kalenga ti condamnable. Mais quand nous allons combattre par des portes tangibles, ça va saigner. Mais quiconque châtie Werrason sera châtié par les inconnus. Au monde yango basango mo ba Piroger. Nous devons rencontrer Werrason étant la lumière de la musique africaine parce qu'il a emporté un coup de projecteur dans la musique. Werrason, c'est l'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo. Systématiquement détient un pouvoir extraordinaire capable de guérir même les malades. Yo bongo. C'est-à-dire nayebi ye, bato ebele basepeli, bamoni papi azoloba na bandeko na bajournaliste, bangi bazwa sikoyo identité nanga. Faut identité bima parce que biso toa bato tovaloriser lelo, topesi bato misala. Nalinga naloba lowa Papi le Prince, ozomprendre, topesi bato misala na misika ya fumi. Papi le Prince atinda mwana Italie. Papa comme honorable. Eza eza deya babiloko. Et puis nde na bomoni te vco po eza na parlement. So omoni asimbisaki kondima te, yebaki na koya mpe na parlement asimbeli Wera so saki. Donc c'est à dire que papa na biso akoma honorable carrément. Biso basanga toye déjà na parlement, omoni so toye awa na plénière, bokuti nga na telemi libanda kosilika te, nakosimba mpe tata saka Werrason, nakosimba peut-être téléphone na ye. Mais mutu nde adongola Werrason te, mpo ekozala problème. Mutu oyo kaka komeka Werrason. Honorable Noël Ngiama Makanda oyo kaka komeka ye. Biso tomoni Mike Mukeba ya lobi ki akoza honorable te. Te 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 wana wa ba age na biso te. Moni bato ba age na biso te. Première fois moni ba bitu mususu ko. Ya moni ko zape honorable ko ya pe na politique foza na mbongo. Donc Werrason na ba age occupé ba lora bango te. Azoluka n'importe na komba Werrason to boy mama bes. Batikela bino bes na bino internet. Eza te ke yo honorable baza besoin défendre na kati ya parlement. Ba bino nde ba porte parole nde boyokisa Mike Mukeba ya lobi bino ba porte parole nde bozoyokisa Werrason soni. Ntango abandi koloba kuna na télévision ese biso porte parole tolekaki buzoba na ye moto elobisi ye ok bato baza na besoin honorable défendre biso bato peuple oyo evotaki yo ya na besoin olobela bango ti yo sikoyo honorable ngo banda sikoyo guerre na biso kopi ya osala kopi na biso biso tobanda isu ya koloba ye aza oye sikoyo omemi yo nde na parlement eza nokake ngai nazali epa Werrason yo omemi mais kopo otala yango bana babiso biso ata tobata bafia ye na mati yango te otoza mpe yoka soki moto akomona bango danger ngai atina mwana poto na age nini bebe fato aza na italie na mata bavien oyo na age nini ngai natinda mondele azotandela nga badra asukola batoilette na age nini epoke wana ye aza wapi ewa ye aza wapi oye bato wera bongisa na mboko bato wera bongisa bato tala wera makambo asala eya na toza toloba eza makambo kutu oyo te ke yo mpo na parlement wera sana yo oluka mbongo te ya te ke yo honorable mo bandi kaka lelo moko bandi bando futo te bana bake poto wera bana bavanda na États-Unis atinda bana na mbongo yoke honorable te wera tonga ba immeuble na mboka oyo sans parlement na bino oyo nde eza boye eza ke zela te eh, te kokata te te zela omo te zela yoka yoka osisa ide zela osisa ide mais zela bino botuni pardon yoka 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 mama mama zela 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 nasisa nasisa finition na ngai te nasisa zela zela nasilisa nanu ide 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 nabi boye tozali na papa lutumba moto abimisi nkombo honorable yango eza ye eza nga te ya na sisa parce que bato batala nga bakokanisa peut-être fo so bokati oyeba te donc c'est à dire quoi le peuple a besoin butu akoya kodefendre bango mm. zo comprendre wera oluka mbongo na parlement te mm. parce que oyo moke nzambe apambola si bomona yango aza te mpe ke euh, nani euh, honorable moko boye azwi mbongo abandi osomba jeep atia likolo parce que weranson nyo tu bolinga boyebise aza leader noki mamino te na jeep parce que bomoni na la samba chaque mardi mercredi jeudi abrepela na samba oyo tu boloba oloba aye oloba donc en tout cas mpona bohonorable wana azala bato moko boye nayebi te ye moto azo créer problème mais comme o créer problème na osimba o omoni ah toya mama papa lutumba nde na ya papa lutumba nakoluka bango omoni nakosimba yo omoni age oluki biso oh, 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 ah, ebongo oyo biso siko aza nani la paix sikoyo nayebi biso ye moto aluki akota na cope comme oluki cope na biso eh. ozomba na biso eh. cope biso tobanda yango epuis bino boyebi maya ipote mpo biso tobandi yango nango ayebi yango te na congo ekoma mpe lelo président de république ana na porte pas oyebi yango te ekoma mpe boyeboye bana porte pas biso ti mm. siko ye ye na cope oyo porte parole ekoma partout partout na bajournaliste mpe bakoma porte parole ezolakisa tozopesa bino mosala donc cope oyo oluki oyo kopo ya biso oluki oh, mais ye moto otuni ngai question otuni ngai ya nani otuni ngai ya nani ya chaka congo otuna question kasi comme ye aluka cope na biso eh. nabi aluka cope na biso te eh. comme ayabeza cope na biso ntango eza atoya mama papa lutumba te mm. tosola sikoyo makambo yango weranson aza motu oyo ye akoki kotraite ye bongo te aza personne publique baoyo asala avec tala weranson ava honorable ana trois fois titre zala bando ana trois fois titre oyo bonheur mais yo bino botuni mais na bien honorable oyo batungolo makambo oyo nani atuni biso makambo oyo ya honorable ok koki kasi bomba na bomba kasi bomba kasi trois fois titre trois fois titre zana pesa na ba titre na ye omoni na vie il faut oluka obongisa peut-être odirige ata peut-être groupe moko ya 5 personnes après okoma likambo tomoki ah ye toyeba deya dirigeant zompane odirija te simba makambo papa papa ya wera san tokoloba te ok papi le prince yokana pardon s'il vous plaît euh, ok d'accord oyo akutiki biso ya papa lutumba ok d'accord nayebi ke est ce que oyebaka mpe nzima papa lutumba moko oyembela bandeko na naza porte parole na musicien te ofela ofela siko nzembo nalinga sikoyo papa lutumba mwa sikoyo natala sikoyo wana azo propose de na fille nanga mpo nzambe abi propose ya makambo abie mpe komela yo nga sikoyo nanda prophétise ke mokolo na kovoyage na propose sikoyo mosu nga na kombata avion nakomona mboka mundele mpo na ndoka yango kala ekomela nga zompane eh, yango sikoyo natala sikoyo na ndenge bolingo alo mwa aloba mokolo yango na njili Liboso ya komata na pepo, nabongoli miso nsima, nakuti bolingo bona koka te. Congo Tech Tech TV, Yasiba Mutombo. Congo Tech Tech TV, Yasiba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Tech Tech mama Yasiba Mutombo.